Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene. Papi Gene tolobe la vie. Yo suis sauté pas. Nazalaka moninga na yote. Ngai se beniko popo lipo kuluti ya baleki. Nazalaka moninga na yote. Pena kotika la kozala moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Mister Siatoul. Nazalaka moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo? Toto za baninga na bango. Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobe la vie. Ambro Jenny, Papi Gene, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. C'est impérateur de Modogo Jaffa qui fait des Finchman. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo te? Est-ce que naza moninga na yo te? Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi Gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gene tolobe la vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene tolobe la vie. Solas Kantous Papi Gene Omoniango, José de Londres Sida Bilele. Nazalaka moninga na yote, Papi Gene. Moi je suis pas ton ami, hein. Voilà, moninga no te di. Bayuma, wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yote. Papi Gene yo ebite, azalaka moninga na bisote. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Bandero topesi bino mbote partout, bo kolanda biso lisusu boye na tolobe la vie officielle. Napesa bino merci parce que sans bino de tolobaka mawa mingi. Voilà, leo nazana ndeko na biso moko. Alors se présenter Bokoyeba Azanani. Je te le sujet où est très important. Bokoyeba d'abord. Benda Télévision. Merci Nabilotou. Si nos abonnés na bisoté, il est temps. Bon s'abonner massivement na Tolobe la vie officielle. Voilà. Na bana invité Nangai. Ndeko Mbote. Bonjour Ndeko. Papi Gene. Na benga onai. Benga Ndeko Gédéon. Ndeko Musiana. Oba kongole balinga mingi donc to benga na bakombo wana pene ya mboka. Oya biso. Recours à l'authenticité. Po ba lobo aza Rwandais. Donc Ndeko Musiana. Donc Toloba Ndeko Musiana Gédéon. Oui. Alors Ndeko Musiana Gédéon yoza à Paris tous à Libanda. T'es naza vraiment à Paris. Vous à Paris. Par curiosité, vous voyez, ça fait combien de temps même vous? Ah oui, belé depuis. Belé, hein? Belé. Bambou les belé. Bambou les belé. Il y a les lotis. Ok. Voilà. Alors, tu as bien les lotos. Je crois qu'on a un peu d'émission sur tout ça dans Tolobe la vie. Oui, oui. Tant on a la bisoboui, au milieu de tant on a la Tolobe la vie. Bon, tant on a la Tolobe la vie, et ça. Nakoloba, et ça vraiment initiation mon quoi madame puisque information qui est de musique et loco vraiment peuple a nango besoin les infos ayeba évolution mboka ezoki ndenge nini misala ezotambola ndenge nini et puis na ba masolo mususu komona ba ndeko ya kala ba doyen ya kala otokolo baba mbuta mutu akala ba oyoyo to mana benga pena donc bana poto ya tongo wana tant ba yaka ba zo relanter ba histoire na bango tala na poto to zalaka boye tant to yaka salaka boye donc ça nous donne aussi les idées ya comprendre na tant na bango zalaki boye ndenge na tant na biso za boye donc poto comprendre que non pour tes asundenge salakati. Voilà. Donc maintenant, tout temps, 8 mois 10, il faut lire à moins 5 pour bomba 5. Voilà. Donc voilà. Ok. Alors, tout ça,
nani tolobela sur makambo oyo yeli oyo yepoto tout cela même makambo tolobela oyo makambo ya spiritualité makambo ya bakimbangu banini makambo wana bato ebele baza na mwa flou. Je crois que émission tosala yango tokosala yango même à plusieurs fois tokotana po tomekosala yango mais d'abord yebisa biso nanu différence des parce que yo na okoyeba obenga wa apôtre. Oui. Oza so apôtre te oza apôtre. Te nazali naza apôtre na donc na bato babenga ngantoma. Eza komesana. Antoma apôtre. Mais normalement na exerçaka ministère prophétique lokola nabi. OK. Donc voilà. OK. Alors yebisa biso na différence des entre christianisme et na makambo kimbangu. Est-ce qu'il y a une différence entre kimbangu na makambo ya christianisme? Kulutu geno bandima be hein. Tenanga qui pense moi makambo ngo ya etika biso mo na besoin na ibana pour est-ce que différence pesa nkati? Bon, sikoyo bande ko ba comprendre. Kimbangiste na catholique to pena christianisme ezaka eloko moko. Ah bon? Oui. Alors, mais comment expliquer ça? Donc, différence c'est entre trois branches on a tangi. Toza na christianisme, toza na église catholique et puis toza na église kimbangiste. Or, tant que le bela soto bito simba église kimbangiste pour batebele ba ibakati kimbangwa tika église te. A recommanda même pas. Et ça na place mon côté kimbangwa recommanda que non bo continuer église. Or, makambo kimbangwa préciser la bango basala la ngote. Makambo kimbango a précisé la bango basala ngote. Nazo kinde très bien bande ko ba comprendre. Na lobi christianisme, église catholique, église kimbangiste, ezaka eloko moko. Mais trois portes c'est différent. C'est quoi la différence on a pas? Mais église kimbangiste eza bango ba yebi ezate ko église a Simon Kimbangu. Mais église a kimbangiste ba koma wana église de Jésus-Christ au Congo par son envoyé Simon Kimbangu. Or c'est faux. Simon Kimbangu a précisé les bango. Na ba dossier ba récit bango baza nango ya prophétie. Ozomona. Ya mbanza sanda les 10 août si je me trompe pas. Les 10 août 1921 na mbanza sanda. Simon Kimbangu a précisé très bien. Alobi bino ba congolais bo continuer kotanga Bible. À travers ma commis à Bible beaucoup découvrir et l'okoni ni bateau ba na Bible basali. Kulutu gen na kolo bangana bi le so Congo to lela pour oser déjà oser 4 verset 6 Isaïe abiso. Mon peuple périt faute de connaissance. Pour connaissance c'est athée na Congo. Yango zo mona lelo trouble commis. Donc toza na kao. Toza na kao tozo lela ba marche zo salama. Montazo tia biso kazate. Pour nyons toza lié na kati spiritualité. Yango na préciser pour na continuer na question na yo. Église Simon Kimbangu, Kimbangiste au mona kawana, ils sont dans le faux. Ah bon? Baza dans le faux. Moto. Donc bakola nanga partout. Opa lingi. Ce qui peut balingi bazana ba pasteur na bangwawa. Ils habitent mbate. Bo ya plateau ezali. Bo fandi nga na fandi. To lansane écriture. Bo prouver nga pe na prouver bino. L'église Kimbangu c'est basé dans les faux. Basé dans les faux. Simon Kimbangu en tant que vivant. Mindele baye na Bible. Simon Kimbangu aye ko comprendre. Non, mais histoire o ya Bible eza histoire na biso. Histoire ya Bible eza histoire na biso. Alabi mais non. Bilo ni bato basali. Bino bo continuer ka otanga Bible. À travers l'écrit la Bible, à travers la histoire de la Bible, beaucoup découvrir ma kamnino bato basali. Na fin nanga lobi kino il faut que mon yiba za la saisine loko ni nasaj. Ni loko yiba kibino. Mais ce qui Simon qui m'a tiki devoir que non continuer à lire la Bible. Mais si koyo bango ba expliquer biso prophétie à Simon Kimbangu o ba bâtir église wana, o ba bâtir place on kambezali. Et où tu vas
christianisme, qu'est-ce qu'on a dans la branche à christianisme? Na christianisme, christianisme est déjà plusieurs choses. Et ça faux. Le christianisme. Makamwe bele, bako tanda mata 30 pasteurs. Na décortiquer bon que non, bozo tambo la dans le faux. L'année lokomoko, ba voyez ba kino bazara dans le faux. Tobel la katolobi, balobara déjà oyo za groupe à gagneur d'âme. Gagneur d'âme n'existe pas. On ne gagne pas une âme. Quand on parle d'un âme, âme est un mouton à koufi. J'ai mindele basala. Quand on parle d'un âme, son âme repose en paix. Moutou boisa être vivant. Nga son a benyo une âme, n'a benyo loko la mort. Mais bien, vous allez branche mon bobi, ah oui, ça branche à gagneur d'âme. Ça n'existe pas. Deuxièmement, bon lobby, tu as invoqué Saint-Esprit. Kulutu gen, et ça, on tango koki ko peuple congolais faut kaye koya. Ya on a précisé les yo, ngana bi, sobo considérant le la défi, naza besoin boya ta 30. 30 pasteurs. Yo mo nga mo kaka. Dans le but 3T, 30. Quel que soit les docteurs, les 5, n'a précisé, les 5 ministères, donc les 5 ministères éphésiens, boya botandamana, n'a expliqué, bino bo expliqué, déjà tant on a expliqué, Congolais ça il y a des intellectuels dans le Congolais. L'église, na christianisme, na catholique, même voir n'est pas na bango na Simon Kimbang. Papa molimo mosanto. Mais tout ça dans le faux. Nzambaza molimo mosanto te. Nzambaza un esprit sacré. Quand on parle de sacré, tout ça le bello ko est pur. Toloba jamais famille est sacré. Toloba jamais famille est saint. Toloba ka famille est sacré. Pour tout ça la différence dans Nzambe Bible ka moko zo préciser que nous tous formés famille moko corps moko mais ndenge ni to la saint. Or et loko bango ba invokaka bazo invoquer na sous forme ya Osée chapitre 4 verset 6. Mon peuple périt faute de connaissance. Pour connaissance c'est athée. So Simon Kimbanga précisa ka bi que non bo continuer à côté nga Bible. Lelo et comment on ka lokola ke non copie coller. Anano ate ya kabinga penate. Molimo nzambe zate na kati. Je précise encore, nase ya moi oyoyo, en tant que peuple congolais égaré, ils ont la religion mon côté, ils ont vrai. Bandiana. Nase ya moi oyoyo, ndenge tozaboye. En tant que peuple congolais, peuple éli en Zambie, azana nous égarement, et kaye koi na noté, ils ont la religion mon côté, ils ont vrai. Pour l'année. Kulutu gen na olobaboye. Au moins n'a précisé lo awat. Na le bida christianisme mon bimbeza mabe. Les faux. Kimbangiste mon bimbeza mabe. Surtout kimbangiste yango ndezo kozele biso ba grand souci. Ndeko zo landa biso yokana lo na fungolelo komoko bebe kaye koya. Au moins peuple congolais alinga vraiment kotia makambo kate. Landa Monta fondé église wana. Eza Diangenda. Diangenda après avoir yakosala ba kornaye na ba mindele a voyagé à Rome ba pesa initiation au l'église wana avec sous condition que il faut la mentionner église de Jésus-Christ par son envoyé. Église de Jésus-Christ au Congo par son envoyé Simon Kimbangu. Mais ndenge nini yemo Kimbangu en tant que vivant bato batsaye na boloko église catholique bango balobi ote Kimbangu azalaki catéchisme puisque ils ne connaissent pas l'histoire na préciser la ka bango ne mission moko boy pa ya collègue na yo madame Gisèle Oumba na lobi que non Simon Kimbangu aza mutu ya Katanga baganga aza mutu ba Congo puisque yango na lobaka peuple congolais azana na agité a commis posé te ba historien baza wapi
togangaka tozoluka to sauver Congo tobimisa Congo n'appui o ezali mais il faut te réveiller tant na lobaki Simon Kimbangu aza mutu ya Katanga po tant na maloba nanga soko pesi yango na Vatican ba comprendre qui je suis. Ah bon? Oui. Congo na période ya Simon Kimbangu et bandaki ko fonctionner selon juridiction. Bato mayele bayebi justice à juridiction ndenge ne fonctionnaka. Soki bakangi yo en Équateur après avoir akosambisa yo okosala prison na région na yo na province na yo. Soki bakangi yo na Kinshasa bakati problème no basambiso bakati problème no sili il faut kende kosala prison. Bisiko uta. Selon nini? Selon recensement. Non, non, histoire en Kamba. Ndeko ken histoire en Kamba za mulai. Papa ya badiangenda. Mama ya badiangenda aza tata mwasi ya Simon Kimbangu. Uzomona? Tata mwasi ya ba Simon Kimbangu. Simon Kimbangu après mort ya ba parents na ye tata mwasi azwi alobi yaka na bokola mwana ndeko na ngai. Mais na registre ya mundele oza registre ntake mutakatanga. Ato koli tango koli buba kati problème na il faut ça la prison na mboka na yo. Ya ngomoni tamba kangi Simon Kimbangu na T6 ville oza lilo bazobe mo mte mbanzangungu bakangi na mbanzangungu basambisa na mbanzangungu. Après avoir akokata problème na ye il faut azwa avion akende kosala prison na mboka na ye selon juridiction ya Congo belge. Mais aujourd'hui nous créons que notre zana ba historien na Congo azakata yo kolo ba ke non na Vatican tozana Vatican bazana historien wana tozala na débit to continue to kata obi ke yoza kilo nzambe ne mutaza kilo ngana sana nga eloko pamba kuluto na moni ke yo obi ke siko pona yo bon lelo to fond la parenthèse parce que to kota penza to kota makambo zulu ba oyo to so la sur yango pona yo Simon Kimbangu zalaka nzambe to aza motinda mi prophète. Pona nga Simon Kimbangu atikala jamais kozala nzambe. Az loba ta na place moko te keno na nzambe. Nzambe bon kuluto tune lo mo bien na loba webi lelo congolais identité na été yango to souffrir. Congolais komboka yozo wana. So ba bengi wa Papi Gen nationalité nini? Congolais. Congolais wana kaka to loba congolais. Eza identité ya nzambe. Pour nzambe to bondi la katanga baloba ko Yahweh na christianisme. Nzambe komone Yahweh te. O Jésus, nzambe komone Jésus te. Ba kombo nyos tu boko pesa nzambe. Yoshua nani? Non. Zomo. Nzambe kombo na ye Congo. Nzambe cela veut dire divin. Zomo. Congo cela veut dire centre. Source, centre. Afrique mobimba. Biso christianisme ye koya. Christianisme eye na ba eye tanka Diego Kawa koti na Congo. Après bu ba missionnaire ba jésuite ba ye koya na christianisme. Mais ba kuti sikoyo spiritualité moko ezawana. Puisque tant ba mindele ba ye kokuta spiritualité bazo benga yango que non et pas na bango ba benga yango religion. Mais Afrique ba benga yango animisme. Bato mayele ba yebi. Animisme. Or, biso sikoyo, na Congo, tu vas pratiquer spiritualité Congo. Mondeli tango aye aza impressionné. Aye ko kuta spiritualité moko za na ba histoire. O makamani ni we. Bango e pana bango ba ndasa na les serments, errer les pauvres en esprit.
car ils verront Dieu. Errer les affligés. Wana babenga roka ba serment na l'église catholique. Bazalaki na histoire té. C'est en ce temps-là ba yeko copier pour la première fois. Histoire ya biso ya Congo. Na mbanza Congo. Bazongi en Europe ba yeko banda maintenant mouvement sionisme. Après voyage à missionnaire jésuite tant bazongi ba former mon mouvement sioniste ezamulai ba makamboyo. Nous sommes. Mais maintenant pour nous expliquer na katiwana pour nous expliquer place sur lobby pour na kende musikate. Timbango atikala jamais koloba kazanzambe. Mais basambela ke amolo wa nzambe. Ce qui basambela ka timbango entake nzambe pourquoi? Puisque esa idéologie oyoyo diangenda zwaki na Vatican. Peuple congolais landa et kaye ekoyo comprendre le komoko. Tant que le baka Vatican esa un état dans un état. N'est-ce pas? Donc mboka moko bena kata mboka. Sikoyo landa lokoya o comprendre belé. Lelo kulutu gen tant que le bela nkamba. Bazui copie collé ya Vatican ba copia mon Kinshasa na Congo. Bani basala un état dans un état. Bazana ba chef na bango, même le président soit il faut s'incliner, président soit kotikuna, il faut longola ma papa. Donc ici na Kamba, nous avons notre loi, notre règlement, ce qu'on utilise banda, il faut obéir. Ce monde. Mais bah publier en publiquement non ça c'est un état. Mais selon RIS ce qu'on comprend bazo sala ngo lokola un état. Bazana ba soda na bango. Donc ils ont presque bah organisation comme si un état. Pourquoi? Parce que ba copier uniquement ndenge nini Vatican ya Rome ezokende batu bakenda kuna il faut s'incliner et pas ya pape. Alors congolais no stanga zokende kamba toke nguma mais la papa. C'est des conneries. Papa, les Congolais meurent du jour au jour. Combien de morts? Papa wana nzambe. Bon nzambe quoi arrêter? Nzambe wana. À quoi arrêter tabi que non ba Congolais ba kufa société. Guerre na est Sili puisque ils sont encore des enfants dans la spiritualité. Yo za muta religion. Yo sambiraka, oza musena nzambe religion. Ngai kasi yango na préciser l'autre. Naza ntoma penda ya spiritualité Congo. Puisque ba Congolais bazana tendance kulutu gen ba Rwandais wana. Nzomona soko beti bango loko si bango ba la tu identité Rwandais. Nga naza papa nangaza donc o balba naza 100%. Tata de père et de mère. Papa nangaza moteke il y a beaucoup. Bande connaissance ba teke nyonso na pesi bino mbore bieno. Maman nanga zali mon Swahili, mon chi ya Bukavu. Donc o te plateau ba teke kutu na yebi yango ndenge poche nanga zali. Beaucoup ma chambio minkao ba fadiaka tu wana ba teke bazana poto ba comprendre no oyo penda moteke ya solo. Menko tout ça na yebi yango. Salongo na voyage à côté wana nyonso to ba chambio ba salongo tout. Pour plateau bateke place yo nando qui ne souvent ba vacances. C'est quoi nani oyo a sala que yo la ta kombo na ntoma, c'est-à-dire bon lingomba la bineza ba wapi? Kulutu gen na oloba boy. Nga na bandima kama nzambe musika. Omoni mwana moka bota mikaka ozo comprendre ki zel moko zo memo kaka. Faut le yeba kaka. Na zo kaka na yeba na bandima kama nzambe na église catholique. En tant que servant na bina kapena na ba messe bo pa na yebi ba rite nyonso to sala na église catholique. Rite romain, rite solennel, rite zaïrois, tout ça na yebi. Na sali ba messe na ba grand au kapena ba grand église catholique. Ba monsieur l'abbé Moussou baza na poto et puis chef kutu église catholique, il y a province à Kinshasa.
Charlie de Souza, le provincial de Kinshasa. Donc, Yependa Azaki allemand. Chef de l'église catholique à l'époque. Mais maintenant, après un certain temps, na ye kolongwa kakuluka kaka bonzambe amo. Na ye kolongwa na ye kokoma na église de réveil. Et pas ya pasteur Joël, donc ezali branche ya Mosinaï. Mosinaï ezali branche ya église sans pressé, ya Jean Bosco Kindomba. Na évolué ti na Kinshasa. Zomon. Sans pressé za na Matonge. Après cela, na ye ko voyager na ndenge na ki en apoto. Na tikite zeloana. Nzamba obendo kaka. Na komi na poto kutu na nabite ba makambo sambila noto tika wana. To beta forme. Ki pasteur pe nomona ki frère Longwe. Na tobola litoi. Na chanza kombo boss Galiano. Mina suka na ngo nzamba tika te oyayi. Akuluka benda yo atoke wapi auzo yaka. Au fur et à mesure ba na ye na zongeli makamanzambe. Na zongeli makamanzambe papa makamanzambe tina yeko banda koteya. Après koteya na yeko koma mosala nzambe apôtre. Antoma apôtre. Mais nkomoso na fani na humain. Il faut luka ina profondeur. Vérité au juste zawapi. Pour murmurer comme nzamba wa noir, les dieux des noirs, les dieux Seigneur. Au juste zanini. Ndeko ta na zui initiation wana na bikeno na lukanzambe na profondeur. Na lela dokula mwa muke. Na binzambe na nga pourquoi mukilekeza lawo. Na lukinzambe na profondeur c'est à ce temps-là que non na yeko retrouver vraiment nzambe solo. Na retrouver nzambe na déjà na peso exemple moko. Nzambe apesa ba prophétie wana nazana ngaka saper. Saper bu ne na vena nga japono kito. To benga petit tenyo no bete ko na lela ka mabe. Mais nasuka nango. Ba yiko pesa nga prophétie moko na Kinshasa. Kenzamba obenga osalila ye. Na bitala. Botika babiloko wana. Na lingi même pas biloko wana. So bolobi ke nona zala donateur nandimi. Les jours na yeksu ko za prophétie mususu. Muto apesa nga profession na bingate. Or azalo kola koko ya mama ya mwana nangai. Mais ayebinga pendate. Mais nzamba zota liseki notala boyebisa yebwe. Ngana yebisa na bikoko na bino peut-être aluka 10 chiffres te. Après 2 mois, ngabi non, les angate va se tromper dans moto. Guerre bandi. Enchaînement si kozo mona ke non, famille boyo. Yelo côté. Problème bimi koto yo, problème bimi kuna, problème bimi boye. Et qui otika li penda isolé. Seigneur. Na tamona sikoyo na zongi Seigneur. Ezani. Problème yaba bandela diwana. Donc na boyi makamanza mais na boyi ministère. Un certain temps na bike non, oui nandimiam. Kimi ekoya. Ba après quelques temps on se sou na yeko so siko maintenant ba parole quand na kata Bible. Na fanda boyi na part Bible est net côté et continue ça on a chapeau ezali. Bible fungama yango moko na mopepe. Na hotela ngo ndire na zo rêver mais na rêver Bible fungami kangami. Na ina tangi ngabi. Oh. Non, o ezangati. Na lo bakanga moko. So boni place na wo ba. Ya beli bomate. Ngabi o ezangati passage o. Na zina kanyango so na zongisa ngwana. Na zongi na hotela ngo siko na musika. Mon pépé sali côté na sate mon pépé sala ka place Bible sali. Et fungoli kaka même passage wana na pison. Na ina tali ngabi non makambo ko miseri. Na no kanisa ngo ba blague mais sérieux pende bandiao. Na zui Bible na otremble. Na longwe wana na pusani liboso place on a kei boye
directement c'est là que nous avons une vision. Nous avons la moi, nous avons la moi. Oh, mais comment est-ce que moi est tremblé? Moi est là, la télé, oh, moi va casser le bah tout ce qu'on peut aller mais moi quoi il y a bi, oh belle amie sur autres la moi il boit. Bah comprendre que l'eau n'y a dans le monde. Au lieu rayon on est bétanga, rayon est-ce que ce bétanga qui n'a moni montre comme le quoi qu'a boule la montre. Moi il est comme le quoi rendre qu'a y a montre. Mais il tremble et comme il noir et bandit tremble. Gabi moi déjà sa force. Mais dès qu'il est comme un noir et bandit tremble ma casse. Ah. Na longue place on la kimi. Na iko benga pasteur nanga. Place on a banda makamazami. Ngabi television. Abi oyo pena na okyo limbo la ngoti na yebite. Na keko benga mama prophétesse wana mususu wana. Tela makamona omona. Anabi ah. Ngape na mona ki vraiment zo bonde la pona bato na yebite ngabi ah. Na bonde la bato pona bato na bonde la wapi. Ba pesa une explication te. So mon. Na yepi na bandi ko na evra awa wana Britney Orge. Na ba pasteur mususu ba Michel ba pasteur Mobejo Pazala kiwana ba pasteur Roger ba évangéliste Jérémie ba yebi. Ils ont quelques pasteurs donc ba yebi. Na kenda ba convention na Maroc na christianisme. Jusqu'au temps où Nzambe aya vraiment kolongole kai wane koi. Voilà, nous allons marquer une pause. Tous onga sikoyo parce que makambo eza moi kilo, donc restez connectés, restez branchés. Tous onga à tout à l'heure. Merci beaucoup. Ma faux prophète, Tozana Bino Mayele, Okomema Mutu, Tiena Lifelo, Zika Bino Moko. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Matthieu 24, 11. Quelle grâce! Ma faux prophète, ma prophétesse, ma faux prophète, ma prophétesse, Ayuma de balanda kabino, Sobande balanda kabino, Ayinyo de balanda kabino. Prophétesse, ma faux prophète, ma prophétesse, Ayuma de balanda kabino, Sobande balanda kabino, Ayinyo de balanda kabino. Awa mama bandi bundulu kaba kwenwe, abatata bandi bundulu kaba kwenwe, ma faux prophète bakomi Nako ba voyage pe bomengo Nzamba ko juge bino Suka na bino esali felo Keba, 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 keba Keba tata mama mandi bundwe Oh, kabima na basi ya bato Kulia kamongo ya bato Yango ndenga be Ba faux prophète basali ya nzoto mpe ya libumu Babongola akoya boko kende na lifelo elongo na satana boko sika na moto makamba bomoi na yo kobetela moninga mbangu te senga discernement epai ya Nzambe nyonso baloba euti na Nzambe te bien-aimé zala mayele Ézéchiel 13:9 lobby, ma main se rencontre les prophètes dont les visions sont vaines. Prophétie ya solo ezali loba ya Nzambe, amana yango bikisa bomoi na yo. Oh, mon dit l'homme qui se confie dans l'homme.
Yesu akufela. Amen. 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 Voilà, nous sommes de retour. Nation Makambo, je crois qu'il y a des moi. Mais il faut tout ça, les photos, mon peuple périt faute de connaissances. Connaissance en haut, il faut tout le yeba. Il faut nécessairement tout le yeba. Alors, mais quand on tout si sa partie, alors on a qui s'y kotika ba to benga binza kotika onde niti na tiki l'église et auto benga christianisme donc puisque un jour na se retrouva kana balabala na sali pina 3 ans na balabala ngai na Paris tambola kapena bato abiye comme liboma tepo oui 3 ans un jour na kina na fanda côté à bibliothèque à Paris bibliothèque kuna ya Paris na fandi mena olela ngabi na passé tananga ya kubondela ya kuprier yo ndo tambo libana bat ba mo ngo liboma ko libana le ola na libanda na la libanda ko wa clochard SDF penda ndako ba botoli donc na bato ba connaissance ba poussani musika John, ba makamoko spirituel quoi. Famille ba sundoli. Na binzambe, na lekisita nanga. Na salela yo na hypocrisie. Or na zwaka kutu mbongo nanga, o nazo kinde kusala na musala na wakotsa na musala na yo. Na senga mutu tikene ya kopesa nga offrande te. Nanda o prier, si asitan la na yo koyoka nzambe. Albinangavi déjà kombo anozolo ba oneza kombo nangati kombo nzambe kombo ya Jésus ngabi ngamu na te ya batu Yoshua message ndini ni kombo na yote to adoraka yo na kombo wana abi l'adoration zwa Bible no très bien uzana besoin oyeba na ko apprendre kana Bible uzana ngwana adoration moni wana eza côté eza dirigé par Nangate. Na lela lokola mwana muke. Tant na koti na profondeur na ko comprendre sikoyo makamino siko comment clair. Na zaki na zo tambola, na tambola kana biki na nga na kaina komaka. Batumso ya akoma bikoma koma zali akomi liboma te. Donc mutumso zo mona zo leka na nzela zali liboma te. Mais oyebinde vérité te. Na koma kaka na ko fanda be brua na ndio yoka message na ndio koma papa azaki ndebwe c'est comme ça na se retrouver maintenant non ngabi mais ce ko peuple obiso to bonela ka peuple ya Israël bina ngami de tala na kati ya Israël pourquoi peuple wana ya Israël na synagogue na bango ya Capernaum bataka drapeau ya Congo ya mboka na bino ngabi na ebite abi oui bataka drapeau ya mboko yo ya nzamba solo jusqu'à ce que les occidentaux ba découvrir que nos peuples wana na kati ya synagogue na bango batie drapeau ya Congo bakio ko bukango pour histoire bimate mais or ba buki mais batiki carte et puis carte au batika eza carte teo carte batika ya état indépendance ya Congo eza ya Congo ya kalate mais ya Congo oyo zo mona keno Congo eza déjà séparé pourquoi et ya kyo salani lelo ba mama na ignorance ba baka carte bima kuna ne carte Congo bima kuna na église na Israël mais non et bima te première vague oyoyo batomboli bango awawa bakeko déposer bango kuna na 1945 tant bazui peuple autobengaka le peuple juif selon contrat il y a Hitler na Stalin azui peuple oyalbi que non toza ko attribuer bino histoire mais l'histoire baza ko pesa peuple wana eza histoire banane puisque Nathan wana
biso peuple congolais Léopold azoboma biso. Après en Europe les peuples kazins, parce que ce sont des kazins, les peuples kazins Hitler azoboma bango. Mais maintenant bango bakufi 6 000, biso to kufi 15 000. 15 millions, 6 millions na 15 millions. To banda okufa lelo te. To ba génocide banda lelo te. Babomi biso 15 millions na Léopold. Babotoli tous les récits. Baye nango kotoyo. Alors, histoire ya peuple moko boye, bazui balatisia ngo peuple mosusu. Nous avons des intellectuels. Namboka na biso. Pourquoi le peuple autre peuple à Israël, première lié où Israël qui proposait pour installer bango Israël qui na Ouganda. C'est les liés stratégiques. Pourquoi seulement Ouganda? Na Congo tozana ba prophète. Ba prophète yango na le préciser. S'il y a un prophète na Congo, tu viens. Soki prophète Aza na Congo. Na marché ba monte. S'il y a un prophète na Congo, yaka. Parce que ça c'est le temps, il faut peuple congolais à fond ma miso. Peuple a souffrir trop. Ba koneri pe le kebele. Maintenant to komi na temps que non devant peuple ango ou la kisi bonzambe na yo o pa le biaza na nzamba sola la kisi pe bonzambe. Mais c'est quoi quand nous sommes dans ma prophète, ma pasteur, ma nani, tu veux qu'il va prophétie pour moi belle pour n'importe cannabis. En tout cas, la prophétie, il modèle et la modèle Toyoki, n'importe cannabis. Et là, où ça maté, et là, où marché, qu'est-ce qui se passe réellement? Bon, ma prophétie, Otoyoki. Tous les prophéties, je pèse mes mots, sont de faux prophéties. Tous les prophéties sur Congo sont des faux prophéties. À part prophétie au Simon Kimbangwa Tika pour na Congo, en dehors Rawana, Nzamba Bakisa prophétie télécolo. Oh. Nazolo banao, na marché ba monter ndeko. La prophétie nous sommes yoka Nzamba bibo pour la Congo. Nzamba lobi, Nzamba ni mbolobaka Nzamba lobi. Dieu ne se contredit, le divin Père ne se contredit jamais. Otobengaka les grands esprits Congo ne se contredit pas. Prophétie pour la Congo isa moko. Prophétie au Kimbangwa Tika na Mbanza Sanda. Close. Andeo Rawana o Nzamba lobi Dieu m'a montré Dieu lokuta nazo pese ba monanga o prophétesse o prophète o zanani yaka peuple congolais leli déjà trôné ko ata ko finga na bibino bolinga vérité ti finga mais ceux qui ressemblent là que pas maman prophétesse to prophète loba na ya plateau est ouvert. Ndekwaza oyamba biso kakati nazana Bible kaka Bible aussi moi qui manga le baga continuer de lire ça. Ce que Simon qui manga le baga tokozo deuxième indépendance. Ce que deuxième indépendance nous a gagné. Kasi moni ndeko otuni bena question moko bien. Si on a pesi deuxième indépendance sikoyo bata Simon qui bata kimbangise ba oluka yeba. Deuxième indépendance en Gazagani. Alors, si vous battez Simon qui bat l'église qui mbangiste, vous avez vraiment un Zambia solo, un Zamba tikaka, après ça, hors l'église wana. Boya ko expliquer biso, deuxième indépendance au Congo, il faut joie. Et les andengeni. Tu souffrir, non? Deuxième indépendance, na pesé, ba monanga. To. Bobenga ta papa nankamba bufuteli biyaya to leli mingi trop c'est trop. Alors d'abord qui a tout ça pour fondre la parenthèse to ya to kota
c'est la première émission où tu vas dire que ça yo mais quand comme ça biso mboka biso mboka moko so tali bien et babenga mboka nzambe mboka nzambe azali penza kuna mais comment ba génocide parce que nzambe place nzambe za muta kimia te c'est quoi biloko na nyoso wana et si la répéter pour nani ndeko gena koloba sono lobi loko moko siko ba trenga mababi aza rwandais bon nzambe ça bien tu sais na Bible oyo bango batangaga quand un prophète vient na ainsi dit l'Éternel et balulaka na michopo yango mona ba beta ba prophète baluto mais il ba prophète ya lelo yo ba oye batani na maputa yekele mais vous êtes prophète hein? Écoutez, s'il y a un prophète na Congo, je répète encore qu'il vienne à expliquer biso qu'est-ce qui se passe na Est. Solution à Est ezawa. Ndeko au soulever point moko ya bien concernant génocide. Naloba peuple congolais. Lelo to mona. Si moko comme le kola slogan. Toloba. Hein? Bozo tsango ndeni, bozo tsango boye. Moi je peux pas le faire. Non pour naza rwandais. Ndebo teta kabatu. Non. Osée chapitre 4 verset 6. Mon peuple, qui est cet peuple? N'est-ce pas toi Congolais? Yo la ta identité en Zambie. Mais voyez bagaté. Mon peuple périt faute de connaissances. Alors, comme défi, s'il y a vraiment mon sale en Zambie à solo, solution ya Congo, il y a génocide à Congo. Eza wate na ba marche. Bozwate. C'est plus fort ce que je vais soulever là. Na lobby boy, bo partager vidéo et tambole pas congolais nyonsto. Bo sala ba marche. Bo kende même liboso ya Washington kuna ba ngone Maison Blanche. Bo sala tout beaucoup sala. So bo zui solution. En dehors ya ao. Boye ngana tiki makama hoteya. Tuna se livrer nga bosa nango bolingi. Le président du gouvernement est en place. Je dis et je répète. Ça là bas cornions tout beaucoup ça là. Ça c'est plus fort que vous. Bosa là tous les accords. So bosa li retourne na société. Makile tanga. Or solution ya este wana. Oyebi ndeko papwebi que no este za maudit. Bakamwe. Passe ya este zo uta na boxida tota. Moto ya yibi identité na ya yibio histoire. Na répéter pour pas comprendre très bien. Makile ba ndeko na biso zo kotanga. Pourquoi? Puisque le peuple congolais sont des ignorants. Este wana omoni na este. Makile zo tanga na este. Nzambo zo mona te. Mais nana modira place wana nyonso. Teza nzambe te. Eza na kati ya Bible. Este eza maudit. Maloba nanga so ozwi traduire ngo opesi kaka pape. Ce qui a tremblé na kiti te. Juste tant on a lobby à comprendre déjà que non, il y a quelque chose. Olingi se passé na Congo. Este wana ndeko mama papa ata bo sali marche déjà bo cible na bino za muto kutu il fallait bino bo kende ko lela ipa na e eza na Vatican. Assassin eza Rwanda te. Assassin eza Vatican. Muto soki a botolio histoire a botolo testament. Abomio. Vous comprenez? Très bien. Moto ya botolio testament batikela yo. To histoire batikela yo ba secret ya ba boti na yo. Abomio. Oki ofanda na lupangu o yo za responsable propriétaire mais ofandi na kata même lupangu na lokola locataire. Ba futsa ko pe ba droit. Ba kolo ba comprendre makamni na lobby. Alors, naebi que no boza batamaye le bile koleka kutunga musika sauf na spiritualité.
Bonzambe wana kutu donc komekate. Naza le même cœur nabino. Peuple les souffrir. Makile zotanga. Na préciser. Ce qui religion moko ya bien ezali na Congo. Na christianisme, na kimbangiste, ou na catholique, botele maboya koloba. Mais secret à est, au est wana boloba kawana, eza na Matthieu chapitre 11. Alors si ko botanga nde botanga, boye expliquer biso so ezani. So bu kotite, boye bozo explication na ngoli susu kakawa. Voilà. En tout cas, merci mon frère. Namo leo tosuka awa. Leo tosuka awa. Il a passé des années pour notre aussi ça. Premier partie, il y a que émission et robot de émission bien nakati. Pour aussi ça, aussi va te voir l'ambition par rapport à l'émission. Pour tous ceux qui ça, surtout vraiment la bêtise c'était na génocide. Génocide yo peuple congolais, ça c'est le temps. Il faut tout la mouka. Bon, ba place au bête à porte. Ba marche bozo sala. Bozo remarqué que non. Banda banda oli la batia kabino kate. Bateau bozo ke bête à porte c'est pas na bango, c'est plus fort que eux. Bako ça les locaux mon côté. Pourquoi? Puisque il y a la main, il y a tata nzambe na sima, il y a makambo wana. Loboko nzambe za na sima wana. Na lobi bien, loboko ya nzambe, kanda nzambe za na sima wana, makile zutanga. Nasir mbala sima to yeba. Profondeur na okota encore na profondeur. Tangu tokozwa susu tan ya kosola nandeko nandeko gen. Mais lo comment on a ko bisabino. Oyebi guerre suka. Guerre ya suka. Obulbako guerre guerre suka ba koma na Bible. Armageddon. Armageddon. Ce qui prophète asa vraiment na Congo. Guerre suka ele kana place ni. Na valo sépara Congo na Rwanda. Je pèse mes mots. Nanzambo abenganga. Guerre ya suka elekane pa na bino. Na séparation wana. Bozwa miso ya molimo botela siko place wana bien. Et ça place en ndenge nini. Bobandio lela lelo te nzamba za juste. Solution pezaka epa na bino moko. Puisque boza ko envier ba payatro. Oya bino bomona ngo sans importance. Oya batu mususu bomona ngo malam. À suivre. Donc batu le baron de Jésus te pour nous. Wana okito kelso ni mission mususu. Voilà. En tout cas merci la bande comme on a dit je crois que baobi mon peuple périt faute de connaissances. Connaissance moi je crois que vous senga photo lukato yeba ndeko azali to bando yambaye boyoka parce que azana message eza mulai makasi l'autre kati awa et émission tout ça je crois que robot a émission belé et puis il y a lobby naya lobby où il y a besoin de débat naye en tout cas la porte est grandement ouverte yaka penza to vanda to solola tu n'a précisé très bien na lobby na ba religion ou ba religion koni toza na Congo ba musulman pe bazali ba kimbangiste bazali christianisme ezali catholique ezali peuple congolais za na kati ya mangoma na nyonso pe toza na ba na basango toza na ba pasteur oyo ya moni ke aza vraiment capable oza na rouleau na libumuno yaka plateau ezali. Voilà, alors merci. La suite de Tolobaka au prochain numéro. Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda katia bolingo aswera ko bondelo zongisa bolingo oyesila kite. Baron Mbala Sandrine Sengal, Kimbinza. Lelo yokeyo. André Nsumu. Lelo yokeyo. Chérie ya mama andi nani alula yote Rosa di Rosa. Nani alula yote na kitoko na yo. Nasengaki na nzambe poto bana seko na bondela ki makasi asfe ya mama Marc Makalato professeur. Nakota ki banda kwa nzambe nyoso ya mokili na bondela ki makasi asfe ya mama Gina Kia kuna Paris.
Moïse Mathéus na Paris. Nani alula yote o. Germain Mampuya. Nani alula yote o. Na kitoko na yo. Nasengaki na Nzambe po tovanda sekoseko. Nabondelaki makasi astre ya mama e. Ambro Jenny Dikengele. Elemba la Légion de Paris. Nakotaki banda kwa Nzambe nyonso ya mokili. Nabondelaki makasi astre ya mama e. Noëlla Kunga de Bundes. Didier Mouzinga de Francfort. Alexis Mouzé en Tar. Jean-Marie Soba de Londres. Franck Massaka de Zurich. Chabali Manuel Mac. Gisèle Nyengetan. Karine Yengaboule. Mwana Paris. Chifa Kamba di Malela. Ado Senga di Sengomoka. Edo Zola na Suisse. Patrick Luzolo de Genève. Mokili ya Nzambe makambo maleki o. Mokili ya Nzambe makambo maleki o. Mokili ya Nzambe mokonzi o. Epa yakendanga ya wama wana motema Nzambe o. Mokili ya Nzambe makambo maleki o. Mokili ya Nzambe makambo maleki o. Mokili ya Nzambe Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jenna, Spagnon Dombassi, Géo Kisunga de Géo, Taziro Tazimambo.